Somo yebite déjà vu l'autre prison violente. A sali deuxième de lui a ozo pande sango na pande sango a uti a boke na bana bino pasi bana 4 ans 5 ans 10 ans 17 ans suka na bomba bana bino de pas de confiance génération ya Koko Njora te okotika pe kozala artiste musicien te oyo wapi ngapena kisinjoka na zob sao kotanga lisu kombo ya Koffi Olomide ya l'émission na hotel kosala ka DJ Abdul Katika kosala na presse na yo na komba mo quantité akoyelo mabe ndakuto sangelo tanga na fula e tutika mkina bete po beta nongati okosi yasa mobali yosa mwasi ekiparatanga ngana mkwa moko DJ Abdul soki kutana nzela petit nanga umone kana kaneli na so RPG ya na so na TNA na so na kaneli piste de fois c'est la gagner na ville bon monde yoruba filmer tenenga so nimba na boîte asola la bapongi na boîte a filmer na filmer tiga tout yoruba ah bon alors bon alors yo DJ Abdul yo ça il va tout le sabala ah ça va faire 30 personnes en Afrique qu'on fait du bien génération n'est pas numéro 1 attends génération numéro 1 c'est riche what fali musika ah what aleki fali musika maman non il faut ça comparaison pays et puis ça what aleki fali musika boy no sala fali ah innocent oleka ok innocent leki fali musika il aussi ko pa fa innocent anda bakulu tuka ya mais elle qui met 30 musika boyo ko ba liste na met 30 mais ça c'est une expérience hein akatana la course akatana yibo so na fait c'est depuis nazana ils ont un peu de problème comme Kanda poisson la bien dit Kachuba. Bula lipela. Bula lipela. Lipela ngubua. Mama lipela lengi. Bula lipela. Bula lipela. Kachuba buka ngobia. Kalde. Buka mna. Mama lipela. Merci. Buka iwana. Iwana. Kachuba yoko matabote matano. Matati vraiment. O bataya Messi. C'était na été. C'était na été. Zowa likona wana. Zowa wana. Bwaga langa. Tenga. Tenga ite sela. Mama na lipela. Suka la émission. On appelle oh mutalo na Charlie Kadima. Lipela. Oh frère. Maman lipela du monde. Frère lipela. Lipela la goût hein. Mama na lipela. Suka. Naba na poto ya boisara jamais poto naturel. Ya poto c'est ba boire ba crème belé ba akis oh ma Jimmy wa tout là. Bonjour fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité, une information ensemble avec Prince Bakali, garçon de disque et journaliste Mboka. Merci de la nation Tonton Manamanga, Pichu Boss Lady la française et puis
Franklin Martial à la grande équipe de Cléba.com. Merci Christivi Songo pour de belles images. Merci Ya Willy Moucheni Kodamboka, bon séjour à Kinshasa. Merci Ya Jamal Mukuna, papa social, papa confort. Ya Jamal Mukuna, Ya Gauthier Mascotte, l'homme des grands événements. Dani Chandou, chinois congolais. Dédé Lucas Cashman, à Madame Mamissa. Et puis Didier Bouchou Obi et les mineurs. Merci Fou les Loukis sous chinois noir. Représentant à Congolais, nous tout dans le continent Asie. Et puis Nixon Boutique, la bière de luxe, la grande moisson. Je suis bel et bien avec leader américain Kisinjo Rawata, Kisinjo Kofi Olomide Dobolo King. Ensemble avec tous ces musiciens. Dirkap Azawana, Kachuva, Aotio Pekar. Et puis des blessures Bakunga, Oza convalescent. Asa na problème dans le colonel sérieux. Tous en a Messi Azawana, tous en a Paulo Azana. En tout cas, les autres ressola Mambele, tout sauf rien. Leader américain qui s'indura. Bonjour. Ouais, bonjour, presse Bakali. Des blessures de Zawana. Nalinga kuta fanda te parce que azo souffrir moto et na Congo. Ils sont ngabisho na accident des oya ebele. Mais faut pour na bilongo. Faut pour il faut mata mota mata. Ya baluba. Ya baluba. Ya baluba ya batakana nga batambushimai bangonde so matika moto ya batabatikapa moto ya bato Kinshasa mawa no ba so ba yebi ko kuma moto ba na désordre ande des besoins du problème na lokolo donc ezo sala nga passe na FC kutu alongo na bande na po nenga zo kanga bande bongo zo sala ko la ezo serré et puis to apena ilanga azala laisse vraiment bonne guérison na yo des besoins ça la bien donc batutu bolinganga MK Center liso wanji Makoye Koi la pulga Makoye la pulga I love you place aux alliés el professeur attends que ça va la mindele quoi oh la star vient sur le leader américain et puis sans oublier Tété Yondo Yangandeko nani Tété Yondo ah vous Tété là Mongo ngara Mongo yo Mongo ndeko na biso mungalati non Tété Yondo bo enekeno na mono zomela benekene bo enjoy Gavela liga la ngayango. Olo bagana nga yo so bayeni. Oh malili na li makasi. Yo nga ya malili. Ngali nga ya mali makasi. Bona moi makasi boye njora ta yo moko beneke na moi boy. Obi ngande balobaka. Masanga pesa soif. Oh, masanga pesa nini? Ngala moi boy. Bat musu ba masanga et puis a soif. Bat musu balobaka on elangande pesa soif. Masanga pesa soif. Masanga pesa soif. Non, suba on elanganga pe na kokate malili wana foka masanga. Il te foka mera la pera la. Mais comme masanga on elanga mieux ya moto. Tenga malili. Yo malili Allez tu ba soif vraiment. Oh, ni langa kutu na oka na ba poster na bakanda. Ngala mo inde pena. Mo makasi. Mo makasi. Makila toto eta. Wana de soif ne yaka. Ngapa soif nanga i. Okata. Nina moi makasi. Ndeva tusu na malili. Na malili boy. Neti kachuva. Kachuva ebisiga. Kachuva linga malili. Ndapa malili langa na kokate. Na kokate. Sobo. Na kokate sigo na sigo. Moi makasi. Yo moi ngaba ngale tiba na poto na koma kanda. Yo na poto. Malili wana kanda. Malili no sa mota. Ata tushobo sepelate. Elenga murate. Malili makasi. Amore senga nyana moi makasi. Ça dépend tout mutu. Moi makasi mabebo kotoka. Bobo to gane bona climatisation. So exact pour amabe. So te ngaba na bipete. Laisse molili pe na salade impossible. Te kofi alobabi molili te faut misu na misu. Laisse ngaba na ebite soka kure ke no sala nga murte. Oh, via ebi no sala. Na yebi vienan. Ah, vieux wapi. Pardon bakani to sa émission. Koko ta vie privée na ngate pardon. Olela ene kede njoga. Ah, olela ne kema. Let's moi boy, moi boy. Et ça moi bien vraiment. Ene kena. Moi bloquant tout tellement. Bosso etelemi oki wapi. Ah? Bosso ola inoga. O vena. Yo bi pesa ko soif oki wapi. Ok ka mutema. Ok mutema na ndeni. Ah bon, on perd bon ça. Viens de confier au guide. Babi Paris la défense arena dégâts. Confirmé Mundele à lobby. Nini wana. Il y a le conseil du siècle. Oh. Maman a concert. Après 10 ans, 11 ans. Après 10 ans, 11 ans.
Au concert ezalaka te na poto. Au concert ezalaka te na poto. Au bokecha boma biso. Bokecha su ma monnaie si nango. Faut comprendre. Faut comprendre. Atika ba artiste ba se pesa ba à l'aise. Bon kota quoi. Kofi abeta na ye. Kofi c'est bon déjà donc vraiment oya kozanga mitalié. Oya kozanga mitalié. Oya kozanga Paris la Défense Arena concert de Kofi Olomide Double King 16e na monde tabo kosa ba mindele boni 16e na monde 16e Kofi mutu arabasaki yaki Michael Jackson Kofi mais Michael Jackson azara souté faut ko faire Keli ba Shakira ba Shakira yo comparer Shakira yo ko ba bula Shakira na wa ko ko manze Shakira moi ça piqué moi ça piqué moi ça va jouer abo commencer abo manze le gars coucou le gars bébé goût il y a bébé goût maranga et café là nga surtout et café là Kofi ba titre bonga tunangani soupe yango tondoko elenya moku esalaka na soupe soupe bonga tunanga suni nini wana zokere amoni ke yo amta Kofi lelo amta Kofi lelo na ndenge na yo kan c'est moi titre mais na bosani kasi yei ba titre chibenyos na sala kuna mena mina ngate nabi ya fina so Kofi kala mwana kachela te na mwana kachela na mwana Double King na mwana Kofi Olomide ya mwana Kofi bi wale ka wata wata vie wata au moins wata la tailobi batida sumo ba américain to kota wata to sana na Double King prêtre musique à Congo et puis l'album du siècle légende de Soguma fait 40 chansons boyi ama kasi ana au moins Cristiano Ronaldo ana 36 ans ok na fin carrière T Ibrahimovic 40 ans ok na fin carrière T bazo beta ko leka bana ba 20 ba Isco wana ozo ko wengelo bani na mama musique ningezo na mama musique zo moni Kofi Olomide ngaza wana kotala agité wana tala musala avie mdalo ka mutaba vende sa bande kachuva kutu abelo ka mukola vie tata zo kachuva tata wana raison tata sotali ba jeune garçon mususu zo ba mela gene na king hotel ka bo na Kofi bango ba tata bana ba 28 ans na Kofi tata bango ba tata Kofi jeune tell me pas na Kofi tell me pas na Kofi tata so tell me mata innocent na Kofi Olomide mo na te innocent mamukolo chika mama innocent Viabo. Viens la boga. Kofi la fali. Viabo. Kofi la ki fali. Viabo. On a te fait la boga. Ba tu so monika mo pa. Viens la boga. Viabo. Ko la pembete. Ko la na pema Kofi te. Kofi. Viabo. Et puis na Kofi na moni na. Viabo. Moni Kofi na. Viens la biso boga. Ki bango tuna bo. Viabo. Viago. Kofi na wata ba bo. Bon vandinine Viabo et Kassit viens so boga Kofi tu viens so boga na regarde Kofi Aseka bien Aseka kitoko alata kitoko sur la parfait bien sur parfait solution que tu pekete et ça la raté n'est pas bastard monsieur pardon bastard ouais sur le père oh fana na bango oh fana na bango to kutana na bango et bon on a fana si ba sur le père oh fana kana jibe Kene nzambe to salibino ata to meli yalo publicité te et c'est kenda nango monde te ba yebi yango o bino ba mela bo simbi to simbi yango to mela biso bon biso to simbi boy ndeba et puis ya moi pe boy ko pe ça soif et puis ça soif yonde ngai pe sanga te ngala butu tenga nga moy nga butu ngala moy njote ni ngala butu bien butu bien mama na makambu butu fatigue tembo c'est ma journée butu ndé bien pour zoter ko lala
Il y a Roby Fouemba display. En couleur. Balobi patron marié. Jean Zolande Makambo. Jean Zola, oh, il y a Patricia. Il y a Patricia Massamba. Jean Zola, patron. Parce que ma range revers na poto et non qui ça. À son bango, 100 000 euros na confinement. À 100 000 euros. Bah, tu reparles na Patricia Massamba, mariage historique. Mariage historique. Donc, netoza awa dimanche oyo. Netoza a dimanche oyo 11 juillet. Tozo kota studio koyemba mariage historique bazo a cadeau da bango nzembo mariage wapi ya Jean Zola. Jean Zola o soma mutu ka range revers na poto. Ya Patricia Massamba. Ah, Patricia Massamba. Patron marié. Bozo kota le studio. Dimanche to yemba e. To yemba Jean Zola. Wana nzembo nini wana? Toke. To yoka yo. Ah, Pati Boma, Patricia Massamba, ya Jean Zola. Amour nange comme divisé, espoir nange comme s'envoler. Odose na ba plaisir na ba kale, sentiment nanga, onzambe isowaye. Bizano de besoin mabanga ye. Yo Patricia Massamba ye. De besoin so ka bien. De blessure belanda bela moni fone za moi cassé hein. De besoin so ko kote là. Merci. Ozo forcer de blessure. Te yo zo bela. Oye mo ka bon. Mais ako yemba peka bongo na mona OK moi bébé za moi cassé. Maman. Yemba ka bongo to lika. Toke. C'est moi moi bien. Ah, Pati Boma, Patricia Massamba, ya Jean Zola. Amour nange comme divisé, espoir nange comme s'envoler. Odose na ba plaisir na ba kale, sentiment nanga, nzambe isowaye. Ilengi nanga, Patricia Massamba ye, Jean Zola. Amour nange comme divisé, mama munu espoir nange comme S'envoler. Tokata. Ebi nzembo oyo mama na chanson. Il y a Jean Zola Azo mérité. et Patricia Massamba. Mère doublée. Bon Patricia nda sala kitoko. Patricia soin. Patricia pro. À la métisse ndé. Métisse go. Métisse. C'est que babota ba métisse hein. Babota bana kituba no ba café. Bana on dawa kena poto. Le basa na poto. Okosi. Babota bana poto. Ah poto ndé. Jean Zola bana. Babota ka débat na basse. Jean Zola patroko. Moko za papa. Oh. Bakabola ndé. Bakabola. Ah. Merci beaucoup. Boya Jean Ketalof ndé ni bomona nité. Yaya. Yaza. Ya Jean. Yaza. Ya Jean ndé na oka isanguni babi na Suisse ya Jean succès. Mais yena zaka ya baleki moi ça me konzi. Ah, moi ça me continue. Soka yo bi ninga zaka na kitasa yo yebi to. Ya Jean va na ba place ba leaks. Kasi moi ça me konzi. Ba mobile ne de. Mobile ya Jean. Mo konzi. Oh ba sécurité mo ba ta libana ba jeep boy te ma libanda boy. Na bombela. Bombela denga. Mona ba sécurité. Oh ba sécurité ba na libanda boy. Oh ba pesa nga champagne mo be uta i Suisse. Yesko ninga zaka na kete love chara kin. Omoni aka pamba parce que papa za ba koto. Ah OK. Moi ça me konzi. Ya wana sala 1 mois aroya kin 3 fois. Moi papa za ma campagne. Ah. Donc abana kete love moi ça me konzi. C'est ma grande sœur. Boya Jean taille. Propre. Ya Jean pena boye. Viens no faire le babongo. Obi En tout cas, bana pote obino tu obolingaka confirmé obolingaka Gas Fabulous basali featuring Motambongo aye Tika mama na featuring ezalate ezapena ko batete ndai aya wuli mushe ba Chips Kabengele ba Junior Yombo ba Isaac Parker ba Zeka Luseka prêtre ezapena sopena akoti bwa chikonze mone beti ba yako cha mascot aye ko lia bambongo na aye bo Chips Kabengele na sepela ndia yaka Chips yaka pelo sa bambongo nyoso na poche azobimisa Chips apoto te alinga ndosani na poto confirmé beba poto komi confinement corona manguela ngope fasika lomba ke la kisa soki boma ki vient ce Jean Pipi Pina ce Pipi na ce nani bola kisa ce nani bola kisa Jean Pipi bola kisa ce nani bongo vieux mawa vieux babi so na hôpital wana Gombe pour vaccin ngo tozwa ezo ban te kofi azui tozwa te kofi comme azui il faut tozwa ya kinyi mwenye te kofi on mema biso to kinozwa na pototi kato kina renat yo kende te ngaba lo bana ngona ko kofi bana kenana te kofi lo baina ngabike ok na ona nko en tout cas lo kana lo ba mwana mobali oyo
violeur oyo kaka viola bana miki ya ba mineur oyo koka musique te o appelle musicien te okotika pe kozala artiste musicien te oyo wapi nga pena kisi nzoka na zo sao kotanga lisu kombo ya Koffi ya l'émission na hotel kosala ka DJ Abdul tatika kosala ka best na yo na komba mo quantité akoyelo mabe nga kutosangelo tangam na fula ye yamta fula Abdul sala ye to ye DJ Abdul ngam na fula ye de blaza yebi kachuva yebi abanda ko leka abenga ngana leka na bina kabanje monyoso tuna fula ye a sala nga baseri wana akosala nga elote di pena na niveau Koffi DJ Abdul DJ respect ezala respect na Koffi ko omoni fali au kipote fala saini boko ma fallait saini na magambo nalobi te kasi nazoba te nazoba kasi ko ya défendre fali azo défendre fali azo défendre fali yo na fali ko kabwana ozo comprendre asalo elote po olobele loko asika ata sa bima asi abima aloba ngo yebo akoma da aigle kasi ya oloba fala sa numéro 1 au monde boniko aloba bongo allo yo digital bu na ta digital il est boudou yo ça il va tout le sabala hein tu vas faire 30 personnes dans moi fala sala en Afrique ko fait bimi yo mona yo te numéro 1 ko fait tingelo musique de bon yo pona yo Koffi na fala leki bon aux imbéciles ta moto na yo pe bon beko tu vas parler mal de fala za numéro 1 non ako tu ko numéro 1 attends la génération n'est pas numéro 1 attends la génération est numéro 1 c'est Richard what il fallait musika what il fallait musika tu sais maman non il faut ça comparaison pays et puis ça what il fallait musika bon innocent la fali innocent oleka ok innocent l'équipe fallait musika il y a aussi abonu ko pa fayina innocent abonu comment il fallait innocent l'équipe tu la Koffi tu na Koffi te wana pa obebsi te wana obebsi wana obebsi innocent l'équipe ati olobi ngana lingi Abdul wana Abdul ngana kota prison kitoko ya viol te yo ya viol maman na faux prison caché baby Koffi ba kota ya bien Koffi ya bien bana wenge ba kota ya bien ba nyokolo tout kota ya bien ba wata ya ba bien wata kota kutu ya bien yo ya viol ya viol viol wana mwana 17 ans viol même pas mwana 17 ans ato wanga mwana ba 12 ans soko violé qui te olingo suka na parquet toko ya ki viol faut donc kasha maboti ke nango ngai tika lokona kisinjoka akenda ka boye azalaki innocent azalaki boalwa boye innocent après to bimisi ça bakabla bango musique ya musique yo ya viol ba tu sobo yebi te DJ Abdul oti prison violaki asali dese demi ozo pande sango na pande sango auti aboke bana bana bino basi bana ba 4 ans 5 ans 10 ans 17 ans suka na bomba bana bino bomba bana bino de pas de confiance génération ya Koko Njora mwana mabebe ko faire camarade non taka DJ Abdul yeba luka pa la gaze pa pecho okoki misiki te oyebi koyemba te amarula gagné ye amarula mkonzi na bango nyonso na DJ Rissel na Rissel nde na DJ Rissel na Samarino na DJ Frank ya Septemba aleki niveau na été est-ce que DJ Frank a koyemba moko a DJ asuka na ki DJ okoka misiki okoka ba DJ Buchu obiye okopa donc respecter mo compte ya musique Afrique ya monde faut que ya monde na Afrique ba tcheke numéro 1 numéro 1 Koffi na munene mais le monde là on a lekete depuis Michael Jackson kufa bakosa bango wana bakosa Koffi ça numéro 1 de Koffi faut pas de Koffi numéro 1 baraté numéro 1 il y a un numéro 1 on est nani vela mo pa numéro 1 za inani on a pas ba et on ça va Lil Wayne Lil Wayne Koffi Lil Wayne musique là te beta sentiment Lil Wayne oh Lil Wayne pas na Koffi ne Koffi a gagné même Elvis Presley l'intimité donc DJ Abdul moi je suis Koffi moi aussi 100% moi aussi na yope et moi aussi donc quand tu vas yope Wata je suis là Wata kasi na Wata Koffi te biso nyonso Wata Koffi na yopeti donc kotanga su koma Koffi ba maka atotanga kombo te bato bayebi ata bato otanga Koffi
Et ça va jeton. Et va jeton. Na parquet ça la ka. Oye botangi classe. Na parquet ça. Et ça la ka. Oye ba ko ba mutu boy. Et ba jeton surtout so que mon vraiment mutu ba ka bon vie. Kofi. Ça Kofi ta lo ba bon. Et cassette. Tala artiste a danger na monde ko ya ka mo pa mo konzi. Musika na kitoko na olata. Ka kombo ya vie na ngate na ba makamna yo. Kumisa batozo kumisa kasi bongo ko faire asaka ni na makambo wana. Asaka ni na makambo. Yo disa mutike mukina bete po beta no ngati. Okosi, ya sa mobile yo sa mwasi. Ekiparatanga ngana mkuwa moko. Disa bu. Soki to kuta na nzela petit na nga. Umone kana kaneli. Na so RPG ya. Na so na 10A, na so na kaneli piste. Te faut c'est la gende na fil. Bon monde yoruba filmer te nga so nimba na boîte. Asola la ba pongi na boîte. A filmer na. A filmer Tidi Abdul. Yoruba. Yoruba swag. Muta melaka na ye na ba boîte na ye so avandi. Bimela melande. Aso mene ba boki na ba whisky na ye. Asa ba vina ye ngami simbate. Simbate. Sala. Mokolo mbongo. Aye. Guess Fabulous. Yo ko sanse mabo. Lokola Guess. Lokola Guess Fabulous. Aye ko lia ba mbongo. Aye. Yo ko sanse mabo. Elo yo sala. Mwana okuta lekyo nani? Nani wana? Ko betaka misiki nani? Mwana wapi? Ba pomba. Nani Kotazo. Musika. Aleke musika. Ozalo DJ. Okosaka ba te ba discothèque ba beta ngona ba feti. Ba ngona ba feti. Ba songo ba $50 na o. Ba $30 na o. Boyo ni na ba pesa no. Voilà. Boki DJ la ko. Ko ya la niveau ya Iricel. Ba Iricel de ba 500,000. Na ba Marula. DJ Iricel. Nzamba ba DJ. Amarula. DJ Frank. DJ Frank. Akoma gérant. Comment Gérard? Didier Prado. Bah ben il Didier Prado. À comment Gérard? Bah DJ ba comment Gérard? Bah Gérard ba Didier Boutou Obiye. Bah ninga DJ Frank. À comment Gérard? Comment na ba Prado? Comment danser dans yo? O tika kaka pour les canetera pour na comment Kofi. Kofi na Kofi. Zela mo pa mo konji. Ko ça 2021. Ba black yana to miso to ninga miso da ko so na te. Te to ça na tana te. Viens faut kangisa ka ba pecho ka ba prison. Kangisa bango. Azong c'est la prison. Ah Kofi na beta ba karato. Ah ba karato azong c'est la prison. Bonne beko. Ah bon même ça comme musique au ça na ba. Ta niveau Kofi ta mwana e. Didi Stone. Eh tika. Festival international ya Cannes. Otala ki ngote. Na Didi Stone de Allah bien boy. Yebite. Ah. Yebite. Et puis Didi Stone a ça les représentants sur RDC hein. Kasi yona. Ah. Moi na Kofi nationalité congolaise. Oh. Nationalité congolaise. Parce que bana Kofi bien na bango ba changer ba nationalité té. Ba changer té bango. Ba changer té hein. Ba congolaise. Ah. Congolaise, ba congolaise. Avant quoi ya ba zo visa. Maga babota makuna. Babota makuna bango nyonso. Babota makuna. Kofi ngo ya sasa té. Ah, ya tika. Ni ba to ba tuna Kofi. Le zaki. Le 9. Le 9 juillet. Le 9 na benga na Jean Mbanga via Zoya. Jean Mbanga wa biso. Jean Mbanga. Jean Mbanga. Ah. Na Monica le 9 10h Kofi Anali. 11h Kofi Anali. 12h Kofi Anali ngabi concert nini. Voyage annulé. Aéro balada na avion. Balada avion. Kofi amutia malamu amata ba avion. Nzamba zo protéger ba bateau ba nini. Na habité vraiment je suis Kofi. Le 27 novembre concert ezamoko événement ezamoko na Paris la Défense Arena. Tu stoppé maman Kofi to sana wana te. Tu connais ce que monsieur le chanteur. Héritier Watanabe Moyembe azo yemba. Le 17 juillet oyo bana poto bozana Kinshasa, biso to katanga. Lubumbashi. Kasi Lubumbashi. Katanga ko? Katanga Lubumbashi. Biso to Lubumbashi. To kene ko ka mi ange mi demo. En live. Maman botanga ye. $100 $50. Héritier cher boy. Héritier betanika boy. Héritier beta t'es cher, tu habites na awa na shobe $100 200. Bah le ba place c'est voilà raison. Donc to kutana wana le 17 juillet. Yo ba okende. Wata komi mangana na Lubumbashi te. Lubumbashi hein? Wata komi mabiso Lubumbashi te. Na matape avion kala. Babi o matana te piro jalobe. Piro jalobe no beta ki kuitso kenda te. O ngane ngana kenda te. Ngana vana ba Félix d'ici. Ngana kenda ba. Ngana kenda finiti na bio kosi. Apa tutu ba yebichi. Na sala clip en tite roa. Yo ko voyager kala. Na voyager de Baby, je voyager ça. O voyager kala. En tout cas, to kutana mais c'est chanteur wana, to kami anchimi de ba raker, ba gérer kabia ba dasa bien. Ba gombe na gombe. Nini wana? Nini? Semaine prochaine. Ba mona te présenter. Nani wana? Danser Awata chanteuse. Eh, danser Awata chanteuse. Maman botanga. Maman na chanteuse. Abina Kayema Lise.
Lise. Kasi comment on a été? Nini wana. Maman na mokile baluke. Oh. Danseuse à Wata chanteuse. Danser la Wata chanteuse au Wata. Lise on danser à Yemba Kabina makasi boy. Maman na chanteuse. Maman na danseuse, maman na chanteuse. Danseuse mobini Lise à Yemba ka. Nalobi na bino. Ah. Wata bimisi. Chika. Lokola papa tabula bimisa kambile belle. Lokola Kofi bimisa Cindy. Lokola Kofi bimisa. Lokola Kofi bimisa Cindy. Et bon Cindy na bimisa. Kofi ko. Nenga Wata paso bimisa. Aso bimisa te abimisi Lise. Abimisi. Wata diable. Mwana bobina. Lise abina Ayemba. Tai. Bois noir. Mwasi. Mwasi. Akela choko wapi? Mwasi. En tout cas na bisi bino mama bana c'est sila mais. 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 Sur la team. Et ça. Bana basa. Donc Lise azo Yemba zo bina aibi pe na mi ange. Ka Yemba mi ba nzemo nyoso ye. Et dans Lise wana ndega mbile bela zana papa. Na papa tabulei. Be son âme. Mende. Lise azo bina. Pardon. Légina kulutu pa. Est-ce que pas que le Boumachi Lise ango? Te ya que partout. Ya que partout. Akena pota songati. Kasa akena pota. Akena pota songa. Oui. Lise. Et puis attends à classe étudiante. As étudiante. Asama yele. Bishoko. As étudiante. Ama ile mogo. Niveau na mona so bangle lekelinga. Parce que na mona Hollande lokola ba syndicata. Yelo kola Cindy. Cindy ko? Hollande Cindy. Cindy yaya. Et ça normal Cindy yaya. Cindy. Bana bakulutu kaka. Bana bakulutu kaka. Cindy mais elle qui met 30. Musika. Boyo ko ba liste na meche 30. Mais j'ai une expérience hein. Akatana la course. Akatana. Lisa Leki. Bon, au moni répétition à Wata. Na ba pato ba yaka ndebo ba ministre. Ça kuna utale police. Bon to ba to répéter na place Kasai wana. Tozo bana na victoire. Boss azu place. Wata sombi. Wata sombi. Patron. Wata sombi. Boss. Wata patron. Boss. Après Kofi na l'art c'est comme ça la Wata. Bona. Oh. Bona. Mon bandika pe ba vana na liboso boss. Ata ba 50. Boss bi erni wa. Ba ki 12h. Ngala Nixon boutique to kenda ina biso Charles Jamboka. Baba ikwa muna ka Wata Nixon boutique. Ba Charles Jamboka Nixon boutique. Nixon. Mais ngala sala constamment ba wara balata ka sultan. Ba wa. Ba bata ka sauter. Bata ka sauter. Okoti. Bata ka sauter. Wara. Ba wara bata ka sauter. Balata ba stu kilote. Zambe. Oh. Wara ta ka sauter nga pona barumbuko na komina kiniko. Ba imam base de na barumbo. Wala ta ka sauter. Pona ni. Ala ta ka sauter pona ni. Sala botelo biko. Denga la tu. Oh. Denga la tu. Oh, kala sona yo. Ya ba mi bal. Ya ba no string. Yo pe no string. No string. Yo pe kaleso bosana. Kaleso bosana. No string. Kaleso no kitoko boy. Oh boxer. Papa. No string. Wara ta boyete. Wara boyete. Wara bata kaleso te. Njo mupene no kitoko boy. Mupene no bien boy. Mupene ngese. Njo la propre boy. Mupene lisse. La piscine. Injo wala bien. Nande to meli beneke no boy. Njo pardon la boy. To meli beneke. Bo si malo mbali no boy nande. Ngano mi bali na mi bali. Ngano mi bali na mi bali. Yala na moyi. Yala na moyi. Eneke yangu. Yala na moyi bandigo ya. Don ebi so ba wara bata kaleso te. Kasi vieux Charlie Kasima ayebisa ingai. Mais fais ça que di makona lingwana ebi ka ba wara bata kaleso te. Ni bela so ka konde bata ba kaleso kitoko ba vande si propre ne vande kanga. Ba wara leka na. Bonga so na ti Ya ba sutena. Kati wa so la sutela la tate. Ya wara te. Tolo baba wara nani. Ba wara. Ba wara bata kaleso te. Ya mwana tenga magate etenga magate. Sola tite ko kolisa de bezo ko robate maladi e bezo pe o bobinga mabeobi ba wage kitaga la se ni na ngwe kitaga ba werele kana ba wara ka borele kana ba wala ta ka soto bobinga mabe ba wara bata ka soto
bawara saka leso ma iba non sama keta Isaac Parker, Fondation Isaac Parker. Isaac Parker, Fondation Isaac Parker. Willy Pensiene. Willy Pensiene, champion à Dolmo contre La Rochelle. Non, le babou. Bana Belgique, babenga ba sepel makasi. Babinin. Émission mon asalaki. Ba seblak ni na kumuseki bana mbaro ba melali keke. Eza mokili eza. Ça m'a payé. On s'est encouragé les keke. Diamba ma bete. Diamba. Ya ma chicha mboka. Ah, oh, ça n'a raison. Ya ma chicha mboka. Inspiraka. Ma bendeza héroïne, cocaïne. Cocaïne, drogue, ma bé. Na Hollande batika batu ba mela. Ah, minga mela diamba tiens. Oza fojochi. Oh. C'est fina banomeka. Même vrai jo fa melano. vrai jo tout. Et fina melano. Bina baka tu va fo mela. Quand tu vas melano déjà. A mela te. Fo ba no afojo. Quand tu Sali keke. bon des blaisons melano. Des blaisons. Mon belinois. Ah. Bona boy. Ay sala to benga bangi. Mon melibangi. Un vrai banguet. Et c'est le mais malgré mela soute, alors pas pour la voix. C'est là yé. C'est là pour la voix. To benga bango. To benga bango ba melibangi. Et c'est le côté. Mais vrai job. J'ai beaucoup la lobaki. Personnel. Papa malobaki biso na bango to ba boule moko te. Ba boule moko te. Papa ma likeke vrai makambu. Likeke vrai makambu. Likeke vrai makambu. Wana raison. Bana Bruxelles tout. Ba patron so likeke. Likeke vrai makambu. Mwana mobali mela likeke. Ngana ko meka. Meka ko. Ko meka. Na meka likeke. Meka likeke. Champion adola mela likeke. Mela likeke vrai makambu. Ite ya Willy Pensiene te. Bon teams ka bengela milango. Et ça va le côté vrai jo fo meka likeke. Vrai jo mela likeke te. Non na mwana likeke te mais. Ndenga za famille la likeke. Teams ka bengele. Meka. Mira Luzolo Kawakubo. Yepe melaka. Vrai cherté. Amela kekete. Ya mi bali. Na basi. Ah? Kos na basi. Na basi. Mais 80% mi bali hein. Et mi bali. Basi makasi. Basi makasi hein. Mais li keke ne bien. Au moins li keke et pesa ka idée bien. C'est la tango za banganda basi sala ebele. Yepo sala na banganda. Basi na bele basi kamela. Oh. Ba voici no monaka. Ya mese loko pa eloko nini ke. Ba konzi ba nini? Ba konzi nyosa mokili. Jamba na jamba. Ba. Eso nini ma. Bangi. Trali. Bangi no bandi. Mochoro. Vraiment. Comment bien likeke. Likeke. Mochoro. Et bien la côté ma biba jeune nyoso ga likeke na likeke. Ba jeune tu likeke. Pona malili. Malili te vrai jo foni. Ah vrai jo likeke hein. Faut passer courage à boulot. Faut noir. Noir vrai makambu. Soza mubalo mna noir to fojo. Faut mama la fojo. Faut likeke te bangi. Bangi. Ki sasa yango na yango. Angola. Belgique, France, États-Unis, Hollande, Mundela kokita chikibo mela bino. Ya bachicha mbo. Jamaïque na ba président ba melanga va disco. Oh bon malala ba noka ya. No musique. Bakali yo so ba yango esalo bien. Non so mele sanga bien. Bien makaze. Bakali tulani ela musoso. Ela musanga. Ba la musaka tulani. Zelanga la vana ba melanga la melate. Mais ba bi ending saka mutu kitoko. On le baspido ça non yaka defna melango na ko meka mutakala nde so bandisika tanda so bangisa ngali tsusu azo bangisa ngai yo mela déjà ngala ko mela nangwaka wana kana mona mutakota ki DJ Buchu Obiye amela kango e sala ke bongo te kasi DJ Buchu Obiye le mineur soko moni bo seke mtesaide bongo seka kocha kiba bambuma na kati bagene likeke ne magambo likeke Dani Chandou sino congolais Dani Chandou merci à toi Isaac Parker leader américain évite au mochité au bobinga kala de makambu ba waka batamola mutaka na likeke mama moshoro ba bata kale sote congolais bomba yebi congolais to ayi kinote ba wara bata kale sote en tout cas merci na chance ponya bogara jeune akenda via ça via ça ya Jean-Jacques Pagna merci na Yalou Zelubela ya Titi Mambuntiala café au lait na linga ko jeune sate yebi na ko mingi café au lait jeune sate kalamite clip na yo merci na Nisha la Rose na Australie Bokaps kapangala les champions yende patron motema mabita ki sombe mabita ki la femme de quelqu'un
Ekasi, maman na Gianni Kipundu. Yabita qui sombe. Caps Kapangala des bogar, hein. Viens socolaté. Mao. Ah, Bi. Ah, Mao. Ekasi. Wow. On a raison, Mabita. La femme de quelqu'un. Vieux Caps Kapangala des mbongo. Vieux mbongo. Eh, vieux mbongo. Oh, c'est un car. Vieux Caps Kapangala. Bongonga. Yo bagi a somelo. Atenga wata lo bagi a somelanga. Wata somelanga car. Na Kapangala a changé un car. Si semaine prochaine Kapangala a changé. Oh, changer de car. Kapangala a changé un car. Kapangala a coûté na ba mekanisa mabe. Tunanga nini? Fali na maître Gims ba photo ka boyi. Kasi maître Gims na fali ko kange ba photo. Batu ba bi ke no fala leki maître Gims na makamu nyonso. Ngaba bisenga na internet hein. Njora ozamda kofi tika mama kofi base kombo yo sa kofi base na beto ko sa émission kofi na kofi matwa tala yene base internet kasi ba bi fali na maître Gims titre nyo sezalaka kofi tanda okanga fali ba photo pensa tika makambu wana boyo tala kite azokanga ba photo na niveau maître Gims na yebi na te pa azaka na niveau ino boyo comme maître Gims sa fali ba komi na monde abimité maître Gims kofa bimi 16 et to tia kofi na maître Gims te kaza no bika kofi na fali bon fali asalaki na bien azaki tebe baza te tika ba moto ma prêtre awa concert za moko le 27 novembre arena na monde qui va la défense na monde fala sate so tu as mis Gims dans le bano oh abimité le makambo bon mon avion a été mettre Gims avion wana mitali mon avion ya yé mon avion ya ko problème ni na faire on fait la sola la biété ya mon avion on fait la sola la biété faire la salaoni bon faire la salaoni nini faire la salaoni faire la salao pena nini yo so na fait c'est les penas ça ils ont pas de problème ka bakanda quoi sola la biété te ba bien bakati faire un cabaret mais ça rebongo c'est ça vieux Charlie qui dit m'entend ça yo tangi bokonzi abi faire la bagarre faire la bagarre akabarate obominga mabe o faire akabarate tangi bokonzi d'excellent émission Sili te mais c'est ça alors des émissions Isaac Paquet ya Marie-Hélène Linongi maman merci à toi ya Marie-Hélène Linongi alors va pour le programme à mon frère biso les magies merci ya Marie-Hélène Linongi maman patronne ya MHLMB ya Marie-Hélène Linongi ya Gauthier mascotte l'homme des grands événements leader ya Londres Foule Lukisu mais c'est le président responsable de la Congolais nous tout le continent Asie Foule Lukisu chinois noir ya Willy Pensier champion à Dolmo contre La Rochelle merci ya Jamal Mukuna papa confort Isaac Parker fondation Isaac Parker merci maman Emeline Zemba ya tous pepele ya Mbetolo maman Emeline Zemba ya tous pepele ya Mbetolo merci à vous merci Dani Chandou chinois congolais Dani Chandou chinois congolais merci à toi bato nyonso batali biso na cleba.com en tout cas tomi pratiquement dans ce entretien na biso les a plaisir il y a trop ya obana na biso du début jusqu'à la fin parce que les a plaisir na biso pe oye babino boala est très nombreux merci na de King Mobile ya Gabi Chibasi de King Mobalia Gabi Chibasu merci à vous et leader américain Tomi vraiment pratiquement sur entretien na biso monde des hôtels là yo quelques salutations na bateau tout bateau partout na mokili oui message en tanga zaini wana nani wana quel micro go garçon lo balinga na Suède oh balinga garçon moi linga na Suède ziko obitunani balinga go petit lelo ezani nini wana awata message c'est besinga alobini yo abengi pe oye te zana mano Yamanano. Merci, allez, je vous laisse accompagner de ces musiciens de Kissinjo, leader américain. Alors, je vais vous retrouver dans un autre prochain numéro avec le même plaisir. En tout cas, merci. Vikaps Kapangala, les champions, Motema Mabita Kisombe. Kaps Kapangala, Motema Mabita Kisombe. Maman Nadjani Kipundu, les Bogards, les fils des champions Kaps Kapangala. Yaouli Pensine, champion Adol. Merci à vous certainement. Frère Chalana Maketa, Nakati à Ville à Nebraska, aux États-Unis d'Amérique. Frère Chalana Maketa.
na Katia ville, il y a Nebraska aux États-Unis. Et puis page 100% polémique, page Instagram 100% polémique. Merci à vous et je vais vous retrouver dans un autre prochain numéro avec un plaisir. Au revoir, bye bye. De la nation, Manga Pichu, Franklin Masiala. Merci beaucoup, Chris TV, son musicien. Merci. Ouais, merci Nabatutu Bazolanda. Batutu Bazolanda, ma groupe Les Magères. Toza on a pour Nabino préparation à ba clip. Au Bozomona, au toi la story. Il y a leader américain qui s'indora mona qui toza toujours à la page. Toujours préparé pour Nabino Bato Bolinga Biso. Vraiment botika biso. C'est mingi zaka siza suka ma puissance ami qui na Londres. Bambote Sikozali, Jimmy Watula, vraiment très important na misu, très important na motema, très important na vie à moto. Na PSP Coco Katou Mbi, Katou Bambote, Clara Megan Mbote, ya Marie-Hélène, na Willery Bambote. Sizasuka ma puissance amie qui est Cédric Mandembo, maître lourd. Papa na Steve, papa na Ryan. Bas s'abonner dans Nzora TV. Oui, bah tout boko dans Nzora TV pour actualité. Bas s'abonner, bas s'abonner. Basabone belendenge bolubaka kake aza sika sika oto lingaza la idéologie nzora kolata nae c'est gratuit ya te la bino za payante ou bokendo somba na magasin pour ba mécène non ba été so ba mécène ba e ba vrai fan to ba bango vraiment ndenge za rake boutique d'habillement qui sinzora bondo mona ba look nae po bando permettre bisope ba tutoza pembene tout luka moyen de vivre boko ta kota vraiment na nzora TV numéro ya téléphone na yeza 049 09 9 088 65 auto ko benga rejoindre mon leader américain ou ya directeur cabinet ça plus 243 998 54 59 67 ya roloba mingi zate vraiment Christophe Moulapi na ye moko motema Anjoli Kinga na loba troté donc batutu bambote na bino mweka santé c'est bon quoi. Ouais, mais si chantier donc mais bon mon aventure yo équipe nationale nyo Suzali na pesi bambote na nga na France wana il y a Eric na France bambote ya trop il y a Minos de Paris et puis massa na ngai merveille au mokoko papouche bambote ya trop Jojo yo pelisu bambote ya trop pour la France ba benga ba bisinga Messi chante faut mettre un rap vocal wana meilleur vocal na album et puis meilleur vocal na neo m'appelle Mokiliti ekufaka eza meilleur vocal. Eba le monene boye ezanga mbisi. Mbisi nanga ya bolingo Jeanne Keta love. Oza kitoko lokola Tour Eiffel. Moto nyaso akoleka na Paris fuatala yango. Oza richesse, en plus oza yelengi mboto sukalie. Papa Daida Costa. Merci beaucoup perception. Ouais, numéro na numéro numéro na téléphone ezali code mboka ya Willy Musheni 90 61 31 205 benga Messi chante o oza na posa ba yemba yo okota na kati ya vocal okota na makambo ebele benga Messi ouais Zemba suka ya Jean Zola merci vraiment ouais en tout cas toi télé m'appelle pour ça la bien en tout cas merci beaucoup les toza boye toza na nzamba ba quoi faire à Congo Afrique ba monter kati na suka zate mutaleki na mama kwafira azate gelor sizodor zanga vraiment bien nzamba suki ye vraiment soko uchi poto ye na bana na yo wena mobali na yo moko mama asala nyonso asala na bi asala nyonso o mwana mwasi akosalo soki kitoko mwana mobali kutu kolobate so na bana no ba dessiner carte Afrique o ba dessiner Michael ko anga o ba sale boza besoin teinture atunga lox ça la tout dans l'absolu asara tout la kofero minde akatake kitoko ngape kisinyo kitoko dialogue sizodor et on a bossé là vraiment et vous en avez bien merci. Ouais, merci à toi Prince Bakali pour un journaliste à Boga. Il y a tellement il y a sur la maladie. Bon Zamba sous ya Congo yo. Mutaleki na Congo na Afrique azate. Quoi faire privé à Kofi Olomide. C'est 19 avec Kofi Olomide avec Cindy Leker. Donc vient nga pena quadra. Tous les concerts wana donc ils a événement mo escala aux alaté vient nga o apesa nga opportunité que nazo les gabo et moi sur la bien atambola rapena moi car bien par rapport à vient nga pelanga moi le mo esala que nga pena vivre kitoko. Merci à toi na Kofi Olomide, merci à toi Cindy Leker, merci à toi il y a leader américain qui sinjora muta fulanga le lopo kombo lelo e bima pe na monde entier
na orchestre na biso tout les majeurs bambota trop na sepeli quoi. Ouais, batoto Katanga Watanabe kona kuya Gogan. Mais sur le chanteur na sema ki Mungoye parce que Katanga tout kona kuya kule. Tout kona kuya na ba Prince Bakali na ba Kisinzora. Héritier, mais c'est le chanteur. Oui, il y a tapiga, vous savez quoi j'ai message à boss, il y a tapiga le 17 juillet. Le 17 juillet, mais c'est le chanteur notre patron. Il y a une journée à Tulipaka vraiment chaque fin du mois parce que tout ko ba chanter, tout ko vraiment ba musique. Ouais, c'est docteur Paulo Mango ba vraiment ba mbote nanga et pas ya Giata et Fili, ba mbote pas ya Kista Coste pas via matu idole, ba mbote na pas batu nyonso ba ebinga vraiment numéro nanga za 00243 085 039 92 18. À l'aise.